Toprometaki bino na video oyo toutaki ya kosalaki, tokolambela bino pondu na madesu. Yango wana lelo bomoni toza na cuisine. Topromete bino ke tolambela bino pondu na madesu. Ne oyoki. Naza na madesu na nga awa. Madesu eleki ebele mpo toza kaka na baboule 3 ya pondu, kasi nakotika kaka moke lokola boye. Mosusu nakolamba. Ifo napona nanu mbangu mbangu. Nakopona bamadesu na ngai, après natyango, natya mai na kati, après natika yango evanda nanu mpona elembisa yango. Lelo ekoyinda. Nanu ya oyo nakosalela te mpona eleki ebele mpona baboule 3 ya pondu. Ok, natiki boye. Allez, le reste nakosalela tana naona zwa un plateau na ngai na bana kopona. Bato ebele bakomeli biso, bayebaki te ke lelo tokosalela bango mpona madesu. Bakanisaki ke tobaya kokosa. Tosokolaki maboko na biso liboso tosalaki oyo, kasi. Tala wana oti ya komona na kati ya pondu kutu te, madesu. Buma lisango. Yango na mpo boponaka madesu na bino, ata soki eza so mbopona yango nanu mpona. Tala oyo namoni natango awa. Sikoyo na bana kopona nanu salite, otia yango awa na kati ya kopo awa, tobwaka yango. Ale a soin tiango awa. Tala nga na moni. Tikalaki, totikali sikoyo na bambuma suka. Osa salite oyo. Eza salite, ozomona yango te, oyo nyonso bien o. Tala se namoni moko salite. Sikoyo nasusa madesu na ngai, napasa yango kaka boye kaka wana nini. Biloko na biso oyo ezalaka na bamadesu, kasi moko sango kaka bongo. Sikoyo nalingi nabanda kopase nanu pondu na ngai. Napasaka mpe pondu na ngai mpona pondu mpe ezalaka na acide. Naza na pondu kaka, naza na 3 boule ya pondu, napase bango nyonso. Eni zola ngai nanu ciseau moko ya mingi koleka mpana kata bapondu oyo. Nisikete nanu kati za nanu natya mai na kati ya madesu mpona déjà ebana kolembaka. Oyo mai ya moto, efo keba. Natie mai na ngai. Sikoyo natika nanu ebana kolemba mpona ntango nakotokisa yango, ekozala déjà, ekozala vite fait mpona déjà elembaki. Na continue nanu kokata bapondu na ngai. Nanu passoire na ngai, napase pondu na ngai. Nauti ya kofungola. Enis, pondu oyo ekozala suka. Oyebi ndenge antiliza alobaki eke akoya komeka pondu na madesu na ngai. Enis, longwa. Napase na likolo ya madesu. Oui. Nasongo boye. Oyebi oncle Jean-Jacques na auntie Sarah baoya lelo. Baoya lelo. Balobi baoleka. Bakutana na pondu na madesu oyo nalingi nalambela bango, bakamwa. Olie ndenge auntie Sarah alela pondu na madesu. Lelo mpenza naseli bango surprise. Wana pondu na pase awa, nasilisi kopase pondu na ngai. Sikoyo nangi natiango na nzungu oyo mpenza ekobima 7. Ozoyebisa bino, oyebi bandimaki te ntango nayebisaki bango kenda kolambela bango pondu na madesu. Oyebi, bato nyonso na numero na biso wana oyo babengelaka biso bazoloba: "Ee, non, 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 non." Sikoyo ozala nakamwisa bango, nalakisa bango ndenge nalambaka yango. Pase nano na se mpona nalingi te ntango na otyango na russe bana kosala grrr, mpo nalingi milinga ete ya kobimela ngai awa na ndako. Sikoyo kopangusa yango, est-ce natyango na russe yango? Sikoyo nazala kaka en attendant. Na passe na biloko oyo nasaleli wana awa nano soin, après nakotokisa madesu. Posa sikoyo nde mpondu ezobela, totelemika awa, tosala nini? Eh, nisi okanisi totelema kaka awa? Eh, il faut nano tokata matungulu, ndembi. Eh, toza na biloko ebele, il faut tosala nani bandembi. Enis nakoki mpe kokebima libala nazo bandembi nango oyo tokoli, mais oyebi ndenge lapin alia lia lia yango. Lapin na biso autaki ya kokufa, ma mpenza e lapin na biso mpenza e abana kolia biso bandembi. Osa matungulu eza awa. Lisesana na matungulu kuna, nakoya kokata yango après naotya yango na kati ya mai. Ok. Mais bobosana te oyo nayebisaki bino: soki bolingi matungulu eswa bino na misu te, bozwi yango, botia yango nao na mai ya malili, botika yango evanda na kuna, après bokati. Ekosuka yango na pression eli mpona mabele ebombamaka na kati. Nayebaki te. Mponi osokolaka bongo? Il faut suka yango na pression mpona mabele elongwa. Sikoyo nasango kaka awa, sikoyo nakinaka na kokata yango. Namoni eza facile yango, enisi oyebi. Nakata yango, mama alingaka kokata yango mokie mokie. Soki bomeki pondu na madesu oyo mama na ngai alambaka, eza facile, mais eza na goût moko ya kosakana te. Goût lokola lola. Mpenza, mais yo déjà okenda lola mpona oyeba wana? Avant nakuta na libuma mama, nazalaki wapi? Kutu ndembe ezalaka lokola bamatungulu te, esala yo elela. Matungulu mpenza na kolela, naleli, naleli, nakangi te. Matungulu mpenza eswakaka, mais nayebi te soki eswaka ndenge nini, nayebi te soki ezalaka na ba acide na kati, soki ezalaka na nini na kati mpona esala oyo elela bongo. Matungulu mpenza e Natie mpe mixi. Nakoka yango te, yango wana kaka efana ntango kaka na mai malili. Na soki otiango na mai malili te, miso nango kosala boye ntango ozokata yango. Miso no okolela. Ngai kutu natalaka soki nazokata yango na kati mpona bimaka libanda mpona nazwa mopepe. Azolokisa air yango déjà ebandi, ekomi na suka. Eza nazala kaka ebele boye, mais nazosanti lokola ebandi mpe kosala moke na miso. Ngai te. Eza kaka moke. Ka moke lokola nayebi kutu te. Nayebaki te ke ekokosala ngo boye, oyebi. Esanga na sante moke lokola naza na pongi moke, nayebi kutu te. Moswa kaka na miso, mais eza makasi koleka matungulu te. Matungulu mpenza okolela, olela kitoko, oleli mpe kitoko, okangi, okwei mpe na se. Okwei mpe na se? Nga mpe. Matungulu eza esala okweya. Esanga nakweya kitoko. Yes. Biloko mosusu olobaka, nga mpe nakoka ko te. Siko kokata bandembe nanga moke moke, sikoyo ekomi étape mpona matungulu. Oyo déjà esali, eyandukisi nga déjà miso. Sikoyo nakende na matungulu, nakomaka aveugle. Sala nanu sikoyo mpenza na kufa kota mwasi pasi, oyebi nanu mai. Tobosani façon important. Nayebi te, elise, mpo ndenge na ozomona bamatungulu oyo, matungulu monene, eyebi bamatungulu mosusu bazalaka teti mpenza, ata soki otie bango na mai, balingi balemba te. Kasi ngai na osala oyo, yo osala mosusu. Okoka te, eza okoka te, okoka te. Naomeka kasi. Ok, kasi tikanga nalongola poso yango kasi. Za Enis. Tikanga nalongola poso. Enis, non, Enis, kobana kokolela Enis oyo déjà. Non, poso yango. Déjà ebani ko. Poso yango. Miso na ngai ebani koyanduka. Yesu na ngai e bamama olie bobetaka mpani bo ngai olie mama beta ngai, nakoyebisa ye kaka tika ngai nakata kaka ba oignon. Punition ya kosakana te. Enis, matungulu mpenza ndenge eyandukisanga miso, eza naza kaka sachet na baka ba poso ya matungulu yango kaka awa, mpona ndenge malili eza libanda, ntango nakobima kaka libanda, nabwaka kaka sachet. Kosa yo kozoloba, yo ta mpenza matungulu oyo esinga na niveau moko, donc non, naleli, naleli, naleli. Oleli? Naleli ko. Namoni yo te, Enis, ndenge obanda kolela. Eh, ezali kutu nabima libanda. Moto moko mpenza jete. Eh, omemaki libanda mpo nabimaki libanda nasala boye. Eh, elizaka yo moto eza. Za nasala nanu. Nasala na matungulu awa. Anasala na madesu na ngai. Eh, miss. Mapi eza ebandi kokota na kati ya madesu yango. Oyebi? Eh. Sikoyo lokola elengi deja, ezala na sango kaka kuna mpo ebanda kotoka sikoyo. Enis, namoni pondu sola mobesu ebimi. Madesu mpe elembi. Kasi naozwa pondu ale naosangisa yango na madesu. Kosa, evo natuna eloko moko. Nini? Oyebi ne madesu wana oza mai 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 bongo okobimisa mai yango te? Non, non, kaka bongo. Okay. Miso na nga na ndutu. Pondu wangu ezosakana na yo. Mpo nangi nakoma salite te, okomona ekiti kaka kumbwana mpe mai yango esopeli ngai. Kundu. Bon, sikoyo natie bongo. Awa. Natia cube magique na ngai na kati awa en attendant esangana. Natiaka maboko. Eh, ebele bongo kosa. Eh, toza mpe na ebele ya pondu na madesu oyebi? Ya solo, ya solo. Nazongi awa na matungulu. Oh. Eh, naosambela kaka mpona oyebi ndenge nayebi soki deja ba matungulu mosusu ezaka teti. Sikoyo nalingi nabanda kokata matungulu. Sikoyo nazwa na bol. Nazwi bol mpo natya ndembe na ngai awa mpe nakata matungulu na ngai awa. Okokende kozela ngai mafuta mbila ya libanda te. Okay. Anatanda ngai na bana kokata awa. Eh, mona oh, moke mingi eza. Bangu mpona malili libanda. Eh. Nakata ngo na mbeli oyo. Ni mafuta mbili ebele. Siko nakata. Miso na kutu ezoswa te. Eza bien. Nini? Miso na ngai ezoswa kutu te. Yango ezoswa te, ezoswa te. Oyebisaki yo deja. Miso na ngai na bana kolela. Nga mpe nalelaki. Eh, chance na yango na mai ya malili. Malili mpenza. Nakata yango moke. Eh, nakomba kaka awa na se après. Kaka na monene ozali. Après, ntango nasisi na ntango na kati ya ndembe. Rosa, mpona nini ozokata moke moke bongo? Mpona ntango na kosala sauce na ngai Elemba bango. Elemba bango, oui. Yeah. Okay. Eh, mais namoni matungulu oyo mpe eza tete oyebi. Esinga miso moke. Eswanga miso na motema. Mpona nyonso mosika ezoswa. Eh, sikoyo epesi nga mpenza mbata na elongi sikoyo. Emisa. Matungulu oyo ata soki natia yango na mai eza mpenza matungulu moko mobali. Oswaka na miso. Eza mpenza strong. Eh, Eyandukisi nga mpenza miso. Eh, toza na espace te mpona esaka na nga kutu. Kasi ezalaka nanu. Eh, wapi? Yango sikoyo nazwa mafuta mbila na ngai. Nazwi mafuta mbila na ngai alafu nakotya bamatungulu na ngai. Napelisa awa. Natya mafuta mbila alafu nakotya matungulu pone ya ebanda kolembisa yango. Mafuta mbila mpo anala mapono na madesu. Mama mpe asalaka bongo. Otie mokie te, otie ebele te. Non, natie bien. Siko oh, natia nano bamatungulu te, natika nanu ebianuka. Sunga oyo pondu ezobimisa oyo lokola kibango deja ekoti na kati e. Ata ye pondu yango ye moko. Oyo mpenza ekobima kitoko ya kosakana te. Jonathan azoyoka nzala ndenge moko e. Yo simba kaka kamera nanu zela. Ekobima tokos. Natanda naozala nanu mafuta mbele ebimisa nanu nsunga noko nakozwa loso na ngai na bana kotyango awa awa ezalaka kaka vite fait vite fait. Loso yango oyo nakosalela eza na pasika awa mpana koya kopasele loso na ngai awa. Natyango kaka awa nano tasse. Ngai natiaka bakopo 3 ya loso, aleba mai mpe 3 kaka bongo mpona ebelisa loso moko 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 e mama moko moko loso moko moko na pondu na madesu e mama alingaka kolia lokola bayombe e mama moto bandundu me alingaka kolia lokola bango. Oyo eza koko na nga nde omoni eza na e mpona n. Voilà, sikoyo natia kaka loso nanga awa. Enis, yo za nzungu wana na kati ya eloko na wana oyo ya aletia nano mai misato na kati kuna. Okay. Nga mpe naolakisa olingi balambaka loso moko moko moko. Tia pembeni. Yeah. Hey. Mibale. Misato. Kaka boye. Okay, enishango awa na kati. Eniza nanu nasha matungo na kati ya mafuta mbela pana na bandi deja koyoka milingale ezolingi bana kokosolisa ngai. Kananu matungulu moko mpona soki esali furufuru nayebi ke ekobana komata. Sikoyo bana kotya. Oyo mpenza naosala te yango. Sunga oyo ebimisi deja mpenza oyo mpenza ekozala kitoko makasi. Ezala tala na makongolo ya awa mpe nano nazoluka libaya. Yango Enis, oyo mpenza makosepela nango. Jonathan mpenza ndenge alingaka pondu na madesu. Akufa pongo. Tiko nasika ngo nano evanda, nalingi na continue na loso na ngai. Sikoyo loso nakobanaka kotya ngo moko moko boye. Enis, anatanda okokende libanda nyonso na ngai wili. Okay. Osa? Namona kuti? Zanga mungu anapima libanda. Okay. Sikoyo natie loso na ngai. Sikoyo napelisa nanu na yango ebanda deja kolamba. Eh. Bokomona kaka ndenge okobimisa moko moko moko. Eh. Il faut mpenza okalkile yango. Sikoyo nabima nano libanda nakende kozwa huile. Huile, huile. Okay. Eh, mimi yo oza na miso toza na miso te. Eh, eloko oyo ebandaki kaka kuna ezotala yo. Eh, alors omoni yango te. Ata yo moko yemi sikoyo ngai nabimi libanda nalenga. Nakasa kobanda koloba makambo ya ile wana. Sikoyo nasha huile na kati ya loso. Kaka moke. Mpona soki eza ebele mingi. Obimisa yango mafuta mingi. Eh, Elis, nzana nachamuka awa siko nacha mungwa na na kati. Mungwa mpe ebele mingi te, kaka mpona epesa yango magu. Nana ekoki. Elis, tya nano etape nango na likolo mpona yebana kolamba. Eh, matungulu nakataki ebele mingi kasi oyo nakobomba yango kaka na frigo na kotya yango epai moko na frigo mpona soki nalingi matungulu. Sikoyo napamba na kopase nano awa anatanda biloko nyonso deja ebana kolamba. Biloko oyo ndenge ekobima gu ya kosakana te esika mpe nazokamwa. Eh. Lo mpenza bokomona. Sikoyo nasilisi kosukola basani na ngai. Ale eh, namoni sauce mwa sava oyebi eh, sikoyo nalingi natya sauce na ngai na kati ya pondu na madesu après natika yango esangana eh, ekobima mpenza kitoko enisi oyebi kaka ndenge mama alambaka yango. Nalamba yango mpe propre oyebi ndenge mama alingaka salite te ata moke te. Mpenza alingaka yango kaka soin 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 lokola reine. Sa nakata moto nsongo awa. Menis, ngai na kokanisa mpo na nini, ndenge nini mpe oko na pondu soki olingi osala yango kaka pondu otie mbisa kokauka, mais soki olingi mpe olamba madesu otie mpe kaka mbisa kokauka, kasi soki olingi osala ménage mpo nini otiaka mpe mbisa kokauka te? Nayebi kutu te, ngai mpe na mitula na ngai kosho wana. Eh, kasi oyebi onga na kosala lelo nakotya mbisa kokauka na kati. Eh! Na comprendre nayebi kutu te. Hosa yo oza suka na kolamba, yo mpenza oza suka na kolamba. Eh, eza naluka ngo. Eh, bashache oyo mama abwakaka bamisa kokauka na ye moko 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 na kati, eza naluka ngo. Eza likolo awa te. Yango. Namona yango. Oyo eza mbisi ya kokauka. Eh, ndenge boyebi ngai nabangaka mbisi nyonso, namonaka mino na bango lokola recueil, mais ya oyo eza ya moke moke oyo mama asalaki kala, yango wana naosimba kaka nzoto. Mais ezobangisa ngai nanu, mais ezaka mpona nalia. Eh, siko napona nanu bambisa okaoka. Eh. Nayebi te nasosimba yango, nga na kokoka te. Nga mpe nakokoka na ngai te, eza natia yango kaka na kati kaka boye. Ekosoki te. Esoki mpo nini? Eh, kosaka yo. Eh, oyo mpenza eyindi. Oyo suka na masolo oyebi. Oyo mpenza suka. Eh, nakwesi moko. C'est pas grave. Tozali boye. Eh, lelo mpenza loso ya moko moko pondu madesu na mpe natie mpe mbisa kokauka na kati. Ata yo mpe. Eh, Eh. kaka restaurant oyo mpenza nasali restaurant na kati awa. Eh, kosa kasi toza na pondu na madesu, toza na loso, kasi sikoyo tolia nini lisusu? Eh, namonaki mwa ndendo mama atumbaki jour wana elekaki. Ndendo? Eh, oyebi nga nasakanaka na ndendo te, hein. Mais atikeli biso kaka moke boye. Alikili boye moke. Asalaki kaka moke boye. To alie le reste. Alie oyebi ne mama zaka aolia. Eh, après kaka azolela mpo ani libumu na ezo ya monene. Eh. Tala oyo atikali biso 5. Monene. Tala biso nyonso 5 ngai eh. Papa moko ngai moko mama moko. Eh mama moko. Mama kutu moko te mama déjà alie. Mama déjà alie. Eh. Ndenge nini eh oyo kokoka biso te. Eh. Eh mama mpenza aza mpenza na mekana moko zela. Eh. Mama nde mama tumba boyebi atiaka mpe ebele biloko ebele na kati te. Namonaki ndenge bana kotumba ngo, atiaka mwa cube na kati, ma muscade, après esili. Oh. Mungwa mpenza. Ekoti bien canadien. Mungwa. Ndenge nalingaka yango. Kaka simple. Kolamba ezalaka mwa mpasi te. Mwa kitoko. Tolengo kana wana. Tsongo ezobimisa ndenge na chembisa okauka na kati ya nisi. Eh, tsongo ezopesa nzala. Eh, nabosani kutu kombo. So ebandi kotangala ngai na eh, Yesu. Eh, kitoko mpenza. Loko mama ayebaka te ke ekotya mbisa okauka na kati. Mpona tsongo abimisi. Eh, mama alobaka ke ndenge atiaka deja pondu na madesu, asangisi yango ke soki alingi abakisa mbisa okauka na kati, ekosala ngo mwa perte. Eh, nayebi te, mais oyo ndenge ebimisi, eh, kitoko na ndenge moko naluli yango moyen te, eh. Ekutoyebisa mama ndenge kosala oyo. Awa deja loso deja ebeli, loso ebeli deja. Natika yango kaka mpona ezala mwa moto mpona Mbangu. Eh. Mbangu. Ezalaka loso ezalaka vite fait. Enis, pondu na madesu oyo ebeli deja, tala ndenge ebimi kitoko. Eh, ekomi na suka. Eh, zala na balusa yango. Eh, oyo ebimi kitoko, eh. Jonathan, ebimi kitoko, eh. Ebimi kitoko. Eh, tala ndenge mama alingaka yango. Nini nakoliako biloko eza solo kitoko. Ah, Jonathan, yo nanu calme, biso mpe tozoyoka nzala. Kozelazela oyo nyonso nayebi. Oh, nazokoka te ko. Eh, eza nanu na eh eza na balola yango nanu. Eh, ebeli deja. Jonathan, yo calme nanu. Asa noki, naza na nzala. Pondu oyo mpenza ndenge ebimi kitoko, ndenge nalingaka yango kaka, eh. Eh, osa oyoki te, tata nalobi aza na nzala, ngai mpe. Eh, solo yango ebomi mpenza, Jonathan. Eh, pondu oyo mpenza, eh, pondu na madesu oyo, Nzambe, oyo mpenza masolo. Eh, ekomi deja ready. Loso na biso mpe deja ekomi ready. Eh, nameka nanu mungwa za. Eh, oyo mpenza eza, nameka nanu mungwa na ngai, eza nameka yango nawa nasani mpona oyo nakotonda te. Zela. Eh, nza nanu nazwa madesu mpona ngai nalingaka nazwa madesu mpenza, zela. Eh, nga nanu fourchette. Ozali ngai, eh. Moto ebomi. Oyo. Oyo mpenza mungu ekoki canadien lezikisi nga nde lemu, eh. Oyo mpenza kitoko ya kosakana te oyo. Esi nga namoni ke ngai na yo faut tokendaka na bamariage, tosalela bango biloko ya kolia wa mingi. Eh, oyo mpenza go ya kosakana te, mungo mpe ekoti kitoko. Eh, oyo mpenza oyo go ya kosakana te. Tala ndenge miso ya Jonathan epeli ndenge azomona nga nalia. Eh, oyo mpenza kitoko. Eh, eza nano nazosalela bana koservir bato. Abimisi e oyo mpenza kitoko akosakana te. Naluli yango moyen te. Eza sana na loso oza. Ebimi mpenza moko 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 ndenge nalingaka yango. Oyo mpenza kitoko. Eza natya nanu Jonathan. Jonathan mpenza azokoka lisusu te. Loso wana ebimi moko moko. Wapi eloko yango? Oyo yango. Sikoyo natyela yango kabwe. Esa eza ndenge pondu na madesu ebimi. Oyo mpenza kitoko. Tala ndenge na obalusa yango facile, eza makasi te. Ozosakana soko ozosakana soko ozoloba ke oyo eza kitoko te, osakana mpenza. Oyo mpenza ebimi mpenza kitoko kaka ndenge mama alingaka yango. Mama mpe alingaka nasangisa yango te, oyebi alingaka ngai natya yango kaka na likolo boye. Ngai mpe nalingaka yango kaka bongo. Nalanda mpenza makolo ya mama ye, mpona ngai mpe nalingaka yango kaka boye. Ngai mpe. Kasi wana mpona Jonathan ongai. Nayebi te moto oyo alingaka kosali wana azwi sani wana. Mpona eza ebele te. Ebimi gu emisi okendeki kobana liango deja. Enis, nabosani kosala oyo ndeno, nalingi ndeno. Ndeno wana mpenza na ekuti mungwa, donc non. Mpenza kitoko, ok. Eza nazolo kaka mokie. Wana yebi yo na mosoni alingaka yango mingi mingi te. Oh mpenza. Oh good. Oh mpenza ebimi. Eza kutu good te, eza eloko mosusu. Na Enis, ye ndenge okei kolia wana ozwi nappe te. Yango nazwi mikutu. Olingi ozikisa kaka mesa wana ya marbre. Oh, nga mpe na miservi nga moko. Jonathan mpe na oservi. Na servi ye. Français na nga ezalaka mabe, bolimbisa. Oyo Jonathan, omoni ndenge natieli oyo ebele, silisa yango mpe. Nakosilisa. Sikoyo ngai naservi nga moko. Ngai nalingaka kolia yango na kati ya boye mpo nasazaka kaka goût mosusu ebimisaka soki nalia yango na bol awa. Enis, eza kitoko? Eza bien. Eza ngai mpe nabanda kolia. Nazokoka te. Enis, kaka mama komeka yango. Ndenge mpe natie mbisa kokauka na kati deja ameka pondu na madesu te na mbisa kokauka akokamwa mpenza. Ngai nalingaka pondu na madesu ebele mpo nalingaka esala lokola potopoto na monoko na ngai. Ngai mpe. Enis, ozo enjoy mpenza oyebi? Wana yango kaka boye. Merci ndenge botali video na biso. Tolingaka bino mingi, Nzambe apambola bino. Bosabone na chaîne na biso na Enis Superstar. Allez, to matisa ba video ebele mpona tosepelisa bino. Bokende mpe kolanda biso na ba Instagram, Snapchat. Ale bokomela biso mpe na numero na biso na kotyango na suka video oyo. And bye.